Mbote na bino nyonso balandi ya émission na biso l'ère de la vérité. To zongi lisusu na studio na biso. Esika oyo to kutanaka pona ko solola na oyo ezali liloba na Nzambe. Merci na bino nyonso oyo bozali kolanda biso. Ngai bongo Mombu na Kolo Timothée Vangwa oyo nazali présentateur ya émission. Na bilili kuna tozali na ndeko na biso Jimmy Made. Et puis lelo na studio tozali lisusu na honneur ya koyamba moko na basali na Nzambe na corps du Christ oyo azali pasteur Pascal Ndofula yende azali kokamba église otolobi na kombo ya World Mission for Christ Rema Ministry oyo ezali moko ya église ya communauté Foursquare na mokili ye lisusu tobengisaki ye po na séance na biso passé tobandaki masolo oyo te pesaki titre ke être disciple de Jésus-Christ. Ye alimbolaki na kokota vraiment na mozindo na ba point belé oyo tomekaki kosolola na ye. Bongo masolo wana esilaki te wana ezalaki première partie. Lelo tokoyeba lisusu na kosolola oyo ezali deuxième partie. Bongo yo soko ozali na mituna pe ozali na ba préoccupation olingi o solola obio tuna pasteur Pascal okoki ko répliquer na banzele belé na téléphone okoko benga pasteur Pascal otokoki pe ko komela biso na adresse na biso awa na studio na biso ya Progress TV. Merci mingi pona kolanda émission oyo bozala wana po ete bokosepela lisusu na masolo tokosola lelo. Pasteur Pascal, bonjour. Bonjour, Papa Ango. Merci, Pasteur. Yes. Et tozongi lisusu na masolo oyo tobandaki, oyo to intitulaki être disciple de Jésus-Christ. Olimbolaki définition à disciple et puis au talisaki biso différentes sortes ya ba chrétiens ou bazali katina itonga. Mais au bandaki sujet moko ya munene oyo ezalaki quelles sont les étapes à suivre pour être un disciple de Jésus-Christ. Au lobaki na point wana que un vrai chrétien azali d'abord parmi les caractéristiques ya mon ndimi azali moto étape plutôt lobaki moto azoko vanda na liloba na Nzambe azali ko yekola azali ko mitika Yesu alanda ye azako meme kulusu na ye et puis l'une des caractéristiques olobaki ezali humilité. Na ebite pasteur soki okoko zonga lisusu muke na point wana ko limbola lisusu mwa muke likambo wana bandaki semaine passée. Vraiment Nzamba kumisama pour tant toujours à l'heure de la vérité ezali liloba na Nzambe nde eza kovanisa biso na vérité. Merci pasteur. Oui, parole écrit ezali confirmation nyonso ekoloba. Ezala ba prophétie ezala oni to ko yoka na mokili mateya to ko yoka nyonso photo vérifiant en base ya liloba na Nzambe. Kuna nde na tant toujours tanga liloba na Nzambe yango kosunga biso et puis biso makasi pe yango koyebisa biso o eza lokuta to eza vrai. Donc parole de Dieu ezali écrit pour na confirmation. O mutu akoloba eza confirmation te. Mais o mutu akoki ko tanga na makomi na ye yango ezo confirmer o mutu alobi. Donc vraiment totoni Nzambe encore pour la journée était tozali ko pusana pona ko meka ko fungula eloko moko na moko ndenge ni ko ko sala ete nazala vraiment moye ko ya Yesu. Na ba point wana na ningaki ko kendela moi introduction mukende to ko répéter to baki un disciple azali mutoyo alingi ko yekola. Azali un élève azali o azo se soumettre azali mutoyo aye o ya tosi alingi amipesi ye moko na temps azwi temps na ye po ete alakisama na makambo na molimo pene ni akolanda nkolo yango na toutefois tozali kolenza église ya Seigneur tant na komi mondimi na yambi Yesu esuki wana te naza na étape mosusu ezali ya molai koleka elobi ete il faut na vanda na makomi il faut na yekola il faut na ndimete na yekola tomoni Yesu tanga bengaki ba yeko na ye biba bike ba onyoso ya bengaki
bazalaki bato ya minene. Tomoni Yesu akutani na Matthieu na biro na ye. Yesu abilanda ngai. Bibabi ke Matthieu atikaki nini pe alandaki, il est suivi. Bibi ayebi biso ke Yesu akutanaki na Pierre na ndeko na ye André. Bibabi bazalaki na masuwa, bazalaki ba pécheur, wayaki musala na bango. Bazalaki vraiment na profession na bango. Yesu abi na bango bolanda ngai. Bibabi balandaki ye. Bibabi oyo nyonso bayekoli Yesu akutana na bango abandaki kobenga bango batosaki. Bazalaki mpe bato bakoloba ke no toboyi. Bazalaki mpe bato oyo Yesu amonaki bango na mosala bakoloba ke tolanda oyo opesa biso nini. Mais bibabi ke wana balandaki ye batosaki basumiliaki. Alors vraiment tant que tu as parler sur kozala un disciple de Jésus, kozala oyo oponami ozala moyeko na Yesu, eli kolobe te yo bongo motema na yo, zwa décision ete yo yekola. Zwa décision ete passer vie na yo, kaba vie na yo, pona ko yekola maloba na Nzambe, pona ko sala oyo Yesu abandaki kosala, pona ko yekola oyo Yesu asalaki. To suki ka te ko bongo na motema. Mais Nzambe azana ba plan mingi pona biso ba chrétien. Mon temps biso ba chrétien to suka ka obotami. Maman aboti mwana ye azana ba plan mingi. Eli kolobeta azana besoin que lobi mwana wana akoma ingénieur azwa misalebe azaka na besoin que mwana na botami sili. Mazana ba plan ebele pona ye. Lobi azala mutu munene pe lobi asungaye. Eza exactement ne pe biso. To benga mi Nzamba ngete tous ala ba disciple na ye. To suki kaka que un chrétien ayak église. Ou bien un chrétien azali né de nouveau bongoli motema sika. Mais tozali ko continuer encore Nzamba ngete to kola. To développer relation na ye. Zomona un disciple azali muto azali ko yekola oyo atongi relation na Nzambe. Zomona ezali omoni tant mutu a Bali, ce totali na fête ya libala, image on azali kopesa. Na journée ya libala fête, okomona eza journée ya joie, eza journée ya sengo, batu so azali ko sepela gâteau ko pasola mani, makambu tout ezo passé parfaitement joie. Mais eloko moko ezali après libala mariage, eza na vie ezali. Alors, na vie wana exo dépendre et ko umela ou bien ko umela te. Et ko umela et ko dépendre n'engeni relation ezali entre moi sambal. Parce que ceux qui moi sambal bazo vanda te, ceux qui so les alite ribali ou poussana te. Il faut kufa. Parce que bazo yo kanate. Parce que bazo na relation ma casité. Eza nenge moko na vie chrétienne. So moi tant que bon motema biba beza na joie na fête na lola ba ange bazali a là. C'est vrai bon motema kanisi journée bon motema tout ça était bien. Mais pourquoi tant de chrétiens tous ont un grand problème lelo? Ezali suite parce que relation ezate na Yesu. Parce que biba bengi biso tozali quoi basi Yesu azana quoi mobile. Nzamba bengi biso te to construire relation. To tonga mato yekola pa ene yamande eko sala ke to umela moni ezala ba conséquences ezali ke soki un chrétien azali komi pesa taza disciple akwa abandonner foi so mona eko mema na niveau ya abandon ya foi mais eloko nyo to ko sala po ete na zala vraiment moyekoli étape nini fo na sala étape liboso ndenge totoli ko fungula na étape moko ezali ke il faut na yeba komi kaba totalement en Christ. Voilà. C'est la première étape, un chrétien, tant que bon motema. Donc, dans l'étape, étape, on a toujours étape par étape. Dans Matthieu chapitre 10, dans verset 37, qui est dans 39, Bible a dit que celui qui aime son père ou sa mère plus que moi n'est pas digne de moi. Et celui qui aime son fils ou sa fille plus que moi n'est pas digne de moi. Celui qui ne prend pas sa croix et ne me suit pas n'est pas digne de moi. Celui qui conservera sa vie la perdra,
Et celui qui perdra sa vie à cause de moi la retrouvera. Moni, so tangi ba parolo umuna Yesu na chapitre 10 et bandi ndeni Yesu aponi ba yeko na ye. Pe batangi ba kombo ya ba disciples nyoso de 12 disciples. Alors tout le monde ba enseignement Yesu azo pesa na ba disciples. Et na parmi ba enseignement le que celui qui mutalingi tata na ye, celui qui aime son père ou sa mère plus que moi. Alors le but est koina. Parce qu'il y a des doctrines, ils en ont battu sous bazo kansake, ce qu'on y a mis Christ bazo enseigner le rôle que tata na comme le roi ennemi na yo. Non, tata na za tata na yo. Biba bito pambola ba parents na biso. Voilà. Ce bon. Pe biba bi que ils en ont ba promesse ezali à longue vie. Tant biso tu ali ko pambola ba parents na biso. Voilà. Mais a biba lobi bongo te que to ina ba parents na biso. Mais biba lobi que oyo akolinga parents na e plus kenga. Voilà, donc, plus que Bibat. Il faut que linga Yesu plus que Ngaimo. Donc, tout ce monde a quelle consécration. Quand yo y dans le Seigneur, yo lingo zala un disciple du Seigneur. Nzamba bengi yo te o linga Yesu plus que yo. O kaba vina o mobimba. Et biba yangona biba zo tanga awa biba bi ta mère alors, car je suis venu, dans verset 35, car je suis venu mettre la division entre l'homme et son père, entre la fille et sa mère, entre la belle-fille et sa belle-mère. Donc, bazo utiliser ba terme à plus dur. Babi que division. Oh, tu dis que na le bananzam nzamba division te. Pas même division te. Voilà. Mais azo moni sawa et là on y est allé te. Oyo ngana zayi kolinga liboso. Oyo ngana zayi ko respecter liboso. Yesu azolo ba même d'après la tradition juive belle-mère na belle-fille, tout moni relation ni ezaka wana. Belle-fille il faut respecter belle-mère na ba coutume na biso ezali que en tout cas belle-fille belle-mère akoloba na belle-fille ala na mabela ola. Aliata kuliate. Mais biba bi que Yesu abi que Yesu wa yeko cha division na place wana. Et il y a que kozwa place à liboso. En ce moment. Donc, il y a toujours le bas et le quoi liboso pour osala un disciple, ils ont choix personnel. Kozwa disciple, ils ont pas forcé, ils ont église monte aux forcé, mais ils ont le balanza. Mais pasteur, merci vraiment na ndengo panzi vraiment moi le quoi na malamu. Na lingi na zonga mukena o ezali a caractère ya disciple. Parce que Moutou a se consacré au lobelo moza très important. Azam Moutou yo a mi kabina Yesu. Mais Yesu tant azo senga biso se consacrer. Intérêt ni tozanango. Qu'est-ce qu'un enfant de Dieu qui se consacre complètement na Yesu Masia, un vrai disciple. Azo ko joie na position wana. Qu'est-ce qu'il gagne dans cette attitude? Vraiment. Donc, je crois que consécration, comme Kaba, Kadna Yesu, est tellement nécessaire. D'abord, parce que Bible dit que biso tozali bato mokiliote. Nous sommes biso to botami na nature mususu. Parce que mutu yo azali ya kokangama na mokili. Mutu azana no lié, ona naza consacré te donc niko bake ceux qui mutu aza consacré et li kolobete ya katani quelque part. Voilà. Ce moment, ya mba benya ngo sanctification. Na kati ya Bible. Donc li kolobete nzam aponi a tibiso quelque part. A longoli biso na mokili. Yesu na prière na bai papa nazali ko bondelo te bazali na mokili mais bazaba to mokili te. D'abord tant biso tozali consacré quelque part, tous en a la protection divine. Tous en la protection ya milimo nyoso ya mabe ya famille ya mokili, biloko nyoso za mokili, biso ezotala biso te. Donc tous allez quelque part, tous allez garder quelque part. Et ce qui est chrétien a consacré na Seigneur, surtout mi kabi biso moko totalement, nzambe nesko comme bate na biso. Mais là on est au salama, ce qui est chrétien ali ko la consacré te. Ceux qui na mi kabi na nkolote, ceux qui nazo suivre famille, ceux qui nazo vi na ngezali famille liboso, makamba coutume liboso. Il y a toujours mon que ba malédiction nyoso ezo ya na ba coutume. Le quoi yo kanga minangwe kolanda yo. Bien ko za mwana nzambe. Bien ko za mwana nzambe parce que au fungoli porte mo kat na bomo ina yo. Osomona o tie
coutume na yo liboso na yo otie parce que toyebake eza na biloko ebele oyo ezalaki créé ntango biso tozalaki nanu toyebaki yesu te tozalaki lié na biloko wana elobi ke connexion nyonso relation nyonso oyo baparent na biso oyo tosalaka ekozaka likolo na biso yango omoni meme bayuda baza balobaka tondimi mabe wana ekwea likolo na biso na bana na biso ozomona donc tozalaki na se ya malédiction tozalaki na se ya sans protection tozalaki couverte ntango bazoba malédiction elobi ke moto azali lié na mabe nyonso ezosalama ntango toza consacré tobongo mitema na biso tomikabi kati na yesu totalement tozali déconnecté na monde wana biso sikoyo toza na se ya protection ozomona utilité ya kozala consacré par seigneur elobi ke oza susu moto ya mokili te olokabwani lipamboli ndenge oza na kati na consécration kokomema mpe lipamboli ya parce que bible alobi ke ezali esengo na bandeko kovanda esika moko parce que kuna nzambe azoconnecte mapamboli na ye omoni ntango biso tozali déconnecté tozali connecté tolongwe na mokili toza connecté me na yesu et bible alobi yesu alobi ye azali nzete na Jean chapitre 15 aza nzete ya monene biso tozali étape elobi ke bénédiction nyonso ezali kati na yesu eza kati na biso onction nyonso eza kati na yesu eza kati na biso protection nyonso eza kati na yesu eza kati na biso kimia eza kati na yesu eza kati na biso humilité eza kati na yesu eza kati na biso maîtrise eza kati na yesu eza connecté elobi ke bénédiction nyonso ezali même kati na biso mais pasteur sikoyo eloko ndenge nini parce que tozomona mpe lelo oyo lelo bandeko mingi mpe oyo bazokende na église eza mpe na bato mosusu bazoboya kokende na église parce que baoyo bamisusu base consacré ole bakomi komona baninga lokola bango nde bapagano bango nde baza sembo c'est-à-dire que relation na bango wana bata mabe wana bata mokili c'est-à-dire que bango nde baza mise à part baza classe mosusu oyo batikali kuna classe mosusu est-ce que attitude nini oyo moto oyo a comprendre vraiment que aza disciple na yesu masiye efo azala nango vis-à-vis na mokili na bandeko mosusu mpe onani base komi na niveau na ye te etant biso tozali moto azali disciple ya seigneur azali moto azali koyekola nde yesu azalaki yesu azalaki déconnecté te na bato ya mokili osomona bibabi nzambe alingaka masumu te mais alingi bato ya masumu bibabi ke Jésus-Christ était venu chercher et sauver ceux qui étaient perdus. Faut que bango ke bit nini oza l'une des bits oza primordial na katel bananza. Pourquoi église ezali wana? Bibabi Yesu aye pona nini? Pona ko luka bato babunga. Alors, un chrétien même na katel église ko tala bato mususu te na ngala mabe. Bibabi ke Yesu akende ko lia na bato masumu Yesu azali ko tamula basi musu bazaki basi andumba et bibabi Yesu Kristo akotaki na ndako ba mibi bato ba corruption tokolo ba laza nani zaché mais akoma ni muyibi te voilà Yesu akende ko kota na ndako wana pona nini pour être alakisa bango lumière et attitude na biso un chrétien parce que on ezali soi-disant orgueil ou ezosala ke yo o mépriser bato mususu ou bien ofinga bato mususu bato nyonso bibabi muto maladi nde muto aluka munga l'église ezali esika église loka ezali esika bato nyonso bazali koya ozomona bato mususu tanso bakima église o église wana bandoki o église wana bato ba mi baza wana pa mona mdeko mo ayebi akazaye muyibi obi aza prostitue ayebi kuna eza lokola muto azoloba ke na ken hôpital na ke parce que na kuti bato malade oh église na nzambe eza ba caractère nyonso voilà mais tozali wana un chrétien yo ozali wana oza pona kokima bato te ozali pona komema lumière pa bato mosusu po ete bato wana mpe bazwa lumière ete bango mpe babongola mitema ete bango mpe bazala édifié bazwa exemple malamu bango mpe bazala fortifié imaginez soki oza malamu olongwe soki oyo tikini ozomona soki oza malamu zala wana po ete yo komema lumière na yo bibabi to tia lumière na biso na sete mwinda na biso na sete mais to tia likula mesa pour de battu so mona c'est que pasteur pour un autre koloba que un vrai disciple
azali moto a perdre droit na ye ya kozala offensé yo betaka mabaku parce que perdre droit na non un disciple azali moto aza na caractère ya Jésus ozomona biba bibo ezali kata Jésus azaki na patience Jésus azalaki kobikisa bato voilà Jésus azalaki kosunga bato Jésus abandaki kokende place ya bato masumu po ete bazala sauver c'est vrai tu vois donc un disciple azali mutu te ke oyo akoki causer ou bien akoki komona un problème na kozala bato mosusu devant bato mosusu ya mabe oreke yo sauver bango yo zokima bango ozomona tozali kokende te po ete tosangana na bango mais tozokende te po ete tomema bango na Yesu c'est ça wana ezali d'abord prix ya consécration un disciple oyo amikabi oyo amipesi mpa na oyo akabi fi na ye mobimba wana eza l'une des choses pour nous kozala vraiment un disciple voilà au sans totale conservation Yesu abi celui qui conservera sa vie la perdra mais celui qui perdra sa vie à cause de moi la retrouvera ozomona ko perdre vie na yo ni kolba ke il a fallu osala pe makambo mokili voilà il a fallu sepela ndenge bato so mokili mokati yango voilà au perdre vie na yo yango na soko ninge za un disciple à Seigneur il faut tika mokili faut to tika vie mokili ozomona tant bon mitema to yepa na Yesu et siko to ani kozwa décision na tika mokili soki na tiki mokili te nazo une église naza na ngaka na vie mokili eli ko ba de na nazo décision to la disciple Jésus ozomona malgré tout na ko ya na zo prier maintenant na pesi vie na ngai te mais consécration totale komi kaba ndenge Yesu alobia soki oboyi kokubi kaba okukate ozala dignité de mort. Ouais, c'est l'une des premières prières. Mais parce que la porte aux autres qui ne voient pas mon time na biso, tango na biso, la lingue quand même mentionné moi muke na ebi ozala ba point belo ko senga to lo ba pona ba point meto moni point na munene ya consécration, mais place nini oyo foi, vie de prière, vie de méditation, vie de jeûne, vie à ko servir na kati netonga ezali na vie à un disciple vraiment à comprendre maloba nzambe biloko wana ezo jouer rôle ni donc on a ba point par point le quoi na zone ya tawo d'abord so ko sitango ka ko lokota na bozindo ko na tayo na biso voilà yango na nyataki deuxième point monsieur ezali un disciple à Seigneur pour nous causer disciple à Seigneur il faut au vendre dans le bananzam voilà et tant bazolo ba ko vendre dans le bananzam tout mona lelo na vie chrétien to zali bandimi me batu mingi vie le bananzam bat ba lingi ko yekola te voilà ba lingi nzamba pesa bango to li ko jeûner pe ko prier to li ko bondela to li ko voir ba miracle mais to lingi li le bananzam te alors ndenge ni na ko kola na vie chrétienne il faut un chrétien ou un disciple il faut avanda katna le bananzam et puis pasteur pour no lobi na benda moi c'était muke ba chrétien pe le lomingi to lingi cause la dépendant to lingi ko kola te ce qui fait que tant yo beli mutu mbango pas pasteur tant vous avez moi problème mbango moni mpuko aleki mbango kuna pasteur ba frère ba ya ko bondela alors que ozoye baté que yo en tant qu'enfant de Dieu aux a autorité à Christ katina yo et puis ça na biloko mususu ça même pas na besoin ya ko kiper yango parce que yebi que mal moko ko atteindre yo te mais to comme agiter tout simplement parce que yebi droit na bisoté katina yeso pasteur amen et donc on est ça bon ils allaient parce que quand un chrétien a vandité le voilà un chrétien ko vous mené dans le bana ko vous mené dans l'église ayo kakane boye asepela kana boye chaque la démon mais il faut yo yeba le bananzambe eloko ni yozui eloko ni yozali ya on toujours ba ke lilo bananzambe et permetaka un chrétien d'abord akola ozomona parole de Dieu biba bete Paul abe nazali ko pesa bino miliki o ezali lilo bananzambe po ete bokola ozomona parole de Dieu deuxièmement ezali ko tonga même foi na biso voilà bibabi kondimeyaka na Romains chapitre 10 verset 17 bibabi kondimeyaka na koyoka le bananzambe moni ce que un chrétien a passé temps aucune église au yoki le bananzambe zungi na méditer le bananzambe un chrétien méditation lelo to commence la ba prière de ba méditation ya likolo toujours ba qualité à méditation et ko ba na 8 temps
un chrétien ntango mosusu topasaka ata toyokaka banzembo to mosusu topasaka ata toyokaka bamakambo mosusu chrétien mosusu azoloba nawa biloko mosusu ya mokili mpe eteyaka nango kaka non liloba na nzambe ezali parole de Dieu. Et parole de Dieu ezali na effet. Et puis ezali susu un chrétien faut vivre na bolingo. L'amour. Pour nous vendre un disciple à Seigneur. Bibabi Yesu abi dans Jean chapitre 13 verset 34 verset 35. Albi que na pesi nos commandements ya siga. Bon aimez-vous les uns les autres. Ozomon. Omoni amour yango evanda ikat na Yesu. Pour nous kosalela nzambe, pour nous kosalela bato mosusu. Il faut aux en amour. Voilà. Alors pour nous un disciple à Seigneur. Donc on dit mamuninga ndenge azali na bolingo wana ko sungaye. Voilà. Abima na situation azana ngole ko critiquer muninga. Ko tonga ko. Parce que yes tant wazo lo bango bibabi asukula ki mayiba makola ba yekoli. Voilà. Dans Jean chapitre 13 asukuli ya makola ba. Imaginez Yesu avant de naître azo sukula makola ba. Abibo sala ka bongo. Est-ce que ça peut-être l'une des causes de ça que bande comme sous bazali peut ba position faible parce que toujours qu'on encourager en notre pasteur parce que tout le monde doit être niveau ya comme disciple pour abeta ma rappel ba côté cause la ka te wana yo ka ka bet sango li ba ko chaque jour na église yo ka mto beta li ba ko kima ka église comme il na 15e église na yo ko nini yo pour kola o comme na niveau ya loba nzambe o evandi kati na yo pour que oye bakali susu yo pokoma kosunga d'ailleurs baninga oyo pe bazali na situation peut-être yo koela moi ça bango tala ngape balobela kanga boye mais na comprendre Yesu azanani na bolingo wana na sunga pasteur moni papa na yo comprendre que mingi temps susu to comprendre ka maloba na nzambe très mal. Oui pasteur batu bi bazwaka loba na nzambe lokola livre à jugement. Donc ndeko wana to yo tant aux autres la moto font le bananzambe avec pour nous samser non le bananzambe et comment mater pour samser la langue bat voilà ça livre jugement et ça livre ya vie parce que le bananzambe ils ont sa vie voilà et ça quoi encourager ils ont sa force alors soit ils m'ont utilisé le bananzambe pour nous condamner moto ils a bibliquité et puis bah tout ce temps sur une église tu allez qu'on vend il y a mon Yesu a dit que aimez-vous commandement ici mana pesi imaginez commandement bah tu vas vous montrer un commandement ça dit mabebo yango bato aitiza quand mais ils ont ngala pesi bino commandement aimez-vous les uns les autres eliko bani eliko lobete na église tozali koyeba kosa un chrétien azakati na lingomba ou azali un disciple à Seigneur azali ko tonga lingomba nkolo voilà nazoyeba neni na ko bomo eloko eza mabe na yebi neni na ko calmer eloko eza ebebi mais ba chrétien siko to mutu asana disciple à Jésus te ayebi neni na ko bebisa pour ça l'intérêt na été bibabi l'amour supporte voilà l'amour recouvre nyonso na ko pesa exemple lelo na ko mona pa mutu pe na mabe asali mabe mais na ko lobango te na ko sunga yemoko voilà mais elo ni ça maka un disciple à Jésus te mutu asana disciple te asa pressé pour établir sa mninga asa pressé pour établir même ce cas yebi même pas raison nini ba circonstance nini ne quoi ça les locaux na mais ya ça que kuna ba ndiko pana voilà donc wana uko usala moyiko na Yesu te Yesu azaki azaki ko bebisa te Yesu azaki azaki ko construire voilà azaki ko yeba danger mais azaki toujours ko construire ozomona Yesu alobaki te na ba yeko l'imaginer avant de na 12 disciples Yesu ayebi que Judas oteka voilà atekiye abi moko na bino a otekanga ozomona mais Yesu alobaki te que Judas mtatekinga bobo mai ozomona ayebaki neni akoye ko couvrir tu vois donc na bolingo ezali l'une des choses surtout nous tous à la disciple à Seigneur au service Seigneur pour être et partout to benga minzamba bengi biso pour musana yango ozomona elelo église à Seigneur les souffrir division souffrance à division eza nangolo musuza manque ya amour ozomona ba vandi lelo komo boye mutazo ko supporter te alors mutu croit que ceux na ko supporter te na ko bebisa et ceux qui na bebisi na gagner ozo perdre mais nzamba bengi biso abi nouvel commandement na pesi bino bolinga. C'est ça, vraiment, comme vraiment na souka pasteur, na évité en conclusion
na thème oyo nayebi ke ezali bapoint ebele pasteur alingaki aloba mais mwa ndambo oyo yoki okosala nini mpo oyo tiango na misala parce que l'essentiel ezali te ebele ya prédication mais ezali oyo yo ozali kosalela mwa eteni oyo yo yoki yango wana ndambo oyo yoki tokoconseille yo vraiment oyeba kotika Saint-Esprit aguide yo mpona kotia yango kati na misala pasteur tokomi na suka ya émission na biso nayebi te soki ozali na liloba nini d'abord avant obondela mpona ndeko oyo yoki liloba na Nzambe mpe atutisami alobi ete ndenge alingi apesa bomoi na ye na Yesu Masiya soki okoki kopesa liloba no ya suka epuis kokamba ndeko wana kati na libondeli po ete ye ayeba kozwa mpe opportunité oyo bandeko mosusu to biso tozwa ya kokoma bana Nzambe pasteur liloba ya suka nani naloba mpona ndeko azali kolanda na miniti oyo ezali ete Yesu Petro atunaki Yesu mutuna moko abaki kolo bongo biso tokozwa nini ozomona nazali kosepela na Pierre attitude na ye azalaki clair voilà abi kolo biso tokozwa nini biso tozolanda yo yozo bato mipesa Pierre azame mutu atunese mais combien de fois faut la pardonner tu vois yozo bato pardonner abakomona basaki bayekoli voilà Yesu abaki na ye que bokozo ba sensible na bomo yo po ezali koya amen ozomona et kozala un disciple à Seigneur mais bien aimé ezali une bénédiction et sans yo suis décision ezali décision te que pasteur ou bien ezali décision te que Nzambe mutafa ça mais la décision yo moko fozwa ezali décision personnelle Yesu abaki oya komema ekurus na yete ozomona donc nazana mutu na go pesa torte ozana mutu yo go pesa torte oko condamné te mais koza disciple ezali décision yo moko Paul a pesa ki torte na bato babetaki mais Paul a continué qui il a compris qu'est-ce signifie être un vrai disciple de Dieu c'est ça mes bien-aimés yangwana Nzamba bengi yo Nzamba lingana yo tozala ba disciple bato bazali mitiki koyekola bato bazali na patience bato bakabwani na mokili oyo et ndeko langa soki lui kozala moyeko na Yesu yeba ete lipamboleze kati na yo na kobondela mpona yo c'est pasteur nali kobondela mpona yo ndeko na ngai toli kosala prière oyo ya mutu ezali nécessaire ezali prière moko ya acte ya foi po ete oza komona te oyo ozali kosala mozondima oyo ozali kosala ozozwa engagement du cœur et Nzambe azo bénir yo tant yo zwi kaka engagement personnel parce que c'est engagement ya motema na yo merci Seigneur Jésus merci Seigneur nandimi liloba na yo na mitike epai na yo po ete nazala mwana na yo sukula masumu na ngai petola bomoi na ngai kolo nazali kolimbisa bato basalaki nga mabe nali komikaba epai na yo kolo Yesu zala Seigneur na ngai mpe ezala sauveur na ngai banda lelo napesi bomoi na nga na maboko na yo ete nakolanda yo merci Seigneur na kombo na Yesu amen oh gloire à Dieu amen merci bandeko na biso bino nyonso bozalaki kolanda biso lelo ezalaki esengo mingi koyamba pasteur Pascal lisusu na studio oyo koloba na ntina émission na ya thème oyo tolobaki être disciple de Jésus-Christ yo oyo ozali na baquestion otolingi kokota en contact na pasteur Pascal numéro ya pasteur Pascal ezali wana ya kopesa oyo lisusu plus de détails sur sika nini bango bazali kosangana mpe ndenge nini yokoki kokomoto na fin ya émission oyo yokomona mpe adresse ya église ya pasteur Pascal ezali wana yango soki ozali na sujet de prière benga pasteur Pascal akoyeba pe kobondela na yo elongo pe kosoutenir yo na mkumba oyo ozali nango bongo tokutani bongo lisusu na mbala ya sima ndenge tolobaki na bilili ezalaki moko ya biso Jimmy Made pe na présentation ezalaki ngai ndeko na bino Timothée Vangwa et puis invité na biso ya lelo ezalaki pasteur Pascal tokutani bongo na mbala ya sima kolo apambola bino bye Elvacom UK for all your design and printing services done by professionals. We offer
free design on most products, free delivery, short production time, and large flexibility to your orders. Our services includes professional website design and printing of brochures and magazine, business card, invitation card of any kind, menus for restaurant, t-shirt, mug, envelopes, large posters, vinyl banner, greeting cards, logo, letterhead, calendar and many more. You can also buy on our website assurance, health and beauty products, electrical and electronics, and holiday package. Our other services include computer repair, photography and video coverage. Our address is Radio House, Austin Road North, Birmingham, B6, 4D, UK. Telephone 012144808858, 07859210191, or call Tim on 07438048698, or visit us at www.elvacom.com. Elvacom UK, your best and cheapest online printing. Jimmy-Tex, your IT and computer repair services. The cheapest and most affordable home-based solution. No fix, no fees, free home visit and free collection and delivery. Most our repairs and services are delivered on the same day, with best and reliable services, 7 days a week including our remote assistance services. For more information on our services, visit www.jimmytex.com or call us on 01214480858, 07931634964, 07448059423. Jimmy-Tex, computer solution at your doorsteps.